Selon Proverbe chapitre 23, verset 18, la parole de Dieu dit ceci. Alors, car certainement, il y a une fin. Certainement, il y a une fin. N'a évité problème, n'a évité situation, mais n'a évité ça, ok. Ma campo yoso, n'a sey à moi, yo, et ça n'a souka. Tolali lobi, utu e bandi, lelo tongo etadi, utu yoso ezana suka, depuis obotami, utu ezana ebandeli, pe ezana suka, tongo ezana bandeli, pe ezana suka, mutu yoso abotami na mokili yoyo, abotami mukolomoko, mukolomoko pe ezana suka na ye. Yango balobi, Yesu Masia, yende ebandeli ya yoso, pe suka ya, Yoso. Naeko yipsa yon de konangaye. Yesu ayena mokilio yo. Ayeko kufa pona yo konangaye. E Yesu alingite mutu moko akufa ake nenalifelo. Lelo toyo kima kambo sango oye beti mokili mobili mabati wazo kufa. Na nina yipsa oke kufa eza volonte ya zambete. Yesu miye moko alobi na makomi na John this alobi. C'est le diable qui vient voler, détruire et tuer. Ce que le monde dit, puisque tu vas au koufa, il va dire volonté à Satan. Il va volonté à Yeshua Masiate. Il a copié sa vie. Bon moi et bon moi, il y a Seko. Il y a un côté à l'évangile où on a tombé à l'élo. Que Yeshua a voyé aux bon moi. Yebake a toujours le cas na situation ya denge nini. Babenga kaye alpha, c'est-à-dire ebandeli. Babenga kaye omega, c'est pour dire suka. Ye aza ebandeli ya yoso, aza pe suka ya yoso. So qui n'est pas content na prendre. Proverbe 23 verset 18. Alobi, certainement il y a une fin. A toujours bela. Yebake maladi wana ebandi mukolomoko. Maladi wana peko sila mukolomoko. Soki on dimi. Alleluia. Amen. E loko yosu na si ya moi yoyo. Eza na ebandeli. Eza pe na suka. Ato za la kati ya pasi songolo. Na yeko yipsa yoke. Pasi wana eza na suka. Soki on dimi. Tala bis oyo. Na banzi tango basombi ongo. Eza yaki ya sika. Me omoni ezo kende. Enju bis oyo. Eko tambo la lisuste. Atou sombi bilamba ya sikalelo. Atou lingi bilamba ya wana denge nini. Yema ke suka ezo ya enjou le kokoma tosan. C'est pour te dire, na kati ya situation yon sozo leke na mokili. Na eko yem sa yoke, e bandi enjou, eko suka pe enjou. E soki on dimi Yesu Masia, ye aza alpha, aza omega, aza e bandeli, aza suka ya yon so. Et quand il dit que Yesu Masia a lingi lobingi et a lingi te yo okufa okene na livelo tala makambo ezo salima na mokili lelo ezo kotali sabiso ke to komi na suka ya mokili olinga te mokili yo ebandi un jour mokili yo pe ekosila ekosuka un jour yango na biblia balobi apocalypse pour dire Genèse Ebandeli. Apocalypse pour dire la fin. Toute chose a sa commencement. Toute chose a sa fin. Bandeko, na tenge tozo kene na mokili. Basini yoso ezo ta isa biso ke. Yesu azo zonga kalabini te. Tenge alobaki na makomi. Yosu a profitazgi alobaki na makomi ke eko salema. Ba bitumba, ba nasyon bazo bunda, ba maladi. Nyoso wana lelo tozo munango ezo kokisaba na misu na biso. Biso yo nyoso lelo tobandi tokomi kolata kashne oyo tolata rate avant a cause ya
maladie oyo ezo ravager bokili mobimba. Tous ces signes ezo talisa biso ke Yesu azo zonga kala mingi te. Yangonde na yeli yo evangile. Okoti na kati ya bis oyo obeti libaku malamu. Ozo futa te eza gratuit. Me na yebilo na yeli yo evangile ke ngonga yango oyo obonga la mutema. O yamba Yesu Masia. Soki omoni nga na temi. Kata mingi na bino bomuna kangana elili na television. Na zalaka mutu ya liboma. Me Yesu Masia abikisa ngai. Na zela ya mwasi. Mama ya 5 enfants. Akoti na lopangu na biso. Atuni mama na nga. Eski na kwa sambi la kuna mwali yoyo. Mama lobi na zali yoso na lembi. Na tamboli na mwana oyo na lembi. Babo ya kalosambote, mama ya 5 enfants. Asambeli pona ngaye, 5 minutes mama wanakei, na zongi normal, ti lelo. Lelo, uye minga na television, soki ozo tala Molière sibi okumona ngaye. Otali shen nabiso sama sibi okumona ngaye. Soki Yesu te, na kozala oyo na zali te lelo. Bande kuna eko yemisa yoke, Yesu, azana bomoi, azana reyel, ako kiko change fina yo. Soki okoki kondima. Soki abongoli mai ekomi vino akoko change destiny na yo. Yo dimaye, yo yambaye, même atongo alelo. Soki ondimi atozo pe la maladie ya degenini. Na ye koyimse yo ke Yesu Masia akobiki sayo. Amen. Kondima na yo somo. Aye na mokili. Dengi na ye masemo wako mkolo kuna ba oyo bazo tala nga na ilili. Yesu aye Kopesa bomoy, Yesu aye, Yesu aye, Yesu aye, kopesa bomoy, Yesu obikisi, Yesu aye, kopesa bomoy, Yesu aye, Yesu aye, Yesu aye, kopesa bomoy. Yesu mobikisi. Aye ko pesa bomoy. Aza mobikisi. Aye ko bomate. Bisika nyoso moni liwa. Eza Yesu Masia nangaite. Ye. Aye ko pesa yo bomoy. A pesa yo lobiko. Me azo senga yo. O yambaye na mutema nae. Sayo victoire. Sayo victoire. Sayo victoire. Yango. Papa, mama. Dengo zo yo kangai. Na ye yo zango malamu. Sango malamu ya lobiko. Sango la malamu ya deliverance. Yesu alingiyo akupa kipona yu na ikulusu. Tango yu yebiye nanute. E alobi batu yoso. Bako yambaye. Bako za bomoy ya seko. Yango natongo alelo. Beti bako malamu ya lobiko. Bande ko sahelo benvenu. Sahelo benvenu. Soko foti na biso yo obeti li baku malamu ozo futa te. Ti na destination na yo. Ozo futa te me. Tika biso tote ya yo sango malamu. Oyo kalilo ba zambe. Oye malamu na kombo na Yesu. Lege na zolo ba. Yesu aye kopesa bomoi. Aye kopesa biso kufa te. Yango alobi mutu yoso akondima ye akoyamba ye. Akoza bomoi e bomoi ya seko. Bona bandeko oyo bazo kota kasi koyo. Na bandeko teya, nazo talisa bandeko ke liloba ya zambe lobi. Satenemo eloko yoso na siya moi eza na suka. Eloko yoso eza na ebandeli eza pe na suka. Mutu abota mi lelo bebe, omoni akoli akoli na tibiso yoye. Lelo naza 55 ans. Katozo muna nga jen, mbolu ya zambe. Naza 55 ans. Mais au moins, il m'a dit à mon bébé, à Koli, un jour, à Zonina Mabele. Au son, il m'a dit à Ezaya Sika, on l'a dit un jour, Moutkawana, et Bozo Gaga à Mabele. Et loco yoso, yoka, Ezana et Baneli, Ezana, Souka. Kaka yende, Azana Soukate, Yesambe, Yambalobi, Naza et Baneli, yoso. Nazape suka ya yoso. Yango na koiko beti la yo tolo.
ye oyo abikisanga na maladi ya liboma azana nkuya ya kosuki sa problem na yo soki okokiko même na tongo alelo nazo ebisa yo mutu nyoso azo bela na kati ya biso yo yesu masi ya kobikisa yo akokango la yo amen e azo senga yo ontima ye alleluia amen alleluia amen alleluia amen yango wana na lingi yango wana na lingi ope sangai matoi na yo mutema na yo bien aimé denge tozo mona mokile zo tambola mokile na biso na lingi na itabino ke makambo ezo koma na suka basini nyoso oye komani na makomi bona tango ya suka yango oyo tozo mona ezo kokisama na misu na biso mutu moko te akoko cha teme nyoso ezo kokisama denge ekomami na makomi yango wana esengeli biso banso tobongo la mutema toyamba yesu masia asi alakisi asi amanifeste par tous les moyens ke azazambe bande kwa tozo mona ke babuzoba eleki lelo wana etali ete ye azazambe aza parfait aza mutute mutu akotika la mutu zambe akotika la zambe pokoi ko ise bisaleli abatu ko juge zambe te non zambe akotika la zambe mutu akotika la mutu yango wana na tomba yo kuna bande koyo mazo yo kangai peut-être osa wana oyambi yesu masia te na lingi oye bake eza paraza te okoti na kati ya biso yo obeti libaku malamu ndenge nalobi ozofuta eloko te tina place ozokende mais ozoyoka evangile na lingi naita yo soki okoki kondima ye na minute oyo aza na makoki ya kochanger masolo ya vie na yo nyonso ekomi na makomi ekomami mpo eservi biso atant ke exemple mutu atelemi abongoli mai ekomi vino c'est pour dire akoki kochanger vie na yo lelo ndenge achanger vie na ngai lelo nakomi mutu celebre ndenge bamokili balobaka me ngai nazomona eloko moko te naza ordinaire comme tout le monde mais yesu masia nde achangeaka vie ya bato mama aboti ngai à cause ya maladi ya liboma ake kopaka ngai na village epa noko na ferme parce que basali nyonso bako kosala ti mokolo zambe atindi mwana mama ya bana mitano aye asambeli depuis mokolo wana nde nayambi yesu ti omoni ngai lelo lelo na ngolu ya zambe baoyo bayebi ngai batala ngai na elili na molia tv na chaîne na biso moko samash tv bayebi eglise na biso eza na victoire na matobe na avenue vista numero 6 zambe azosala makambo munene soki akoki kochanger vie na ngai ndenge achanger mai ekomi vino akoki kochanger vie na yo aussi ifondima abin nyonso eza possible mpo na baoyo bandimi ndenge ondimi opesi ye chance opesi ye nzela akota na vie na yo e atransforme vie na yo mokili ya lelo bato baza na pasi bato bazoyokwama bato bazolela yesu masia nde solution ya nyonso aza nyonso mpo na biso il est la vie il est la paix kimia oyo tozoluka na mokili ndeko mama papa eza nde yesu nakoki koyebisa yo namoni pasi na mokili lelo mpe zambe atomboli ngai namoni différence malgré elevation soki yesu aza te na kati na ngai soki relation na ngai na yesu masia eza lisusu bien te nazalaka na kimia te nazalaka na esengo te malgré naza na nyonso naza na nyonso oyo bato bazolinga na se ya moyo mais te ke relation na ngai na yesu masia eza malamu te omoni esengo nyonso esili kimia esili parce que ye nde esengolo ya mokili tuna bato oyo baza na bongo ndenge ozomona bango wana kolula bango te bato wana ya bongo ya poso kolula ata papa president na biso kolula ye te po olingi okoma neti ye non oyebi te soki opusani pembeni okoyeba ke baza na pasi bamosusu balalaka te
La parole de Dieu dit, il est le prince de paix. Yesu Masi a lobi, je suis la vie, le chemin et la vérité. Yende esengo. Yende makasi na biso. Alléluia. Amen. Yangwana ndeko na ekote ayo, soko yambi Yesu na kati ya mutema na yo lelo. Denge biso yo to yambi lelo, tozaba témoignage vivant. Na lingina yeso ke ako changer vie na yo. Awanase et aussi Simba la vie éternelle. Yangwana, Ozawana, Olingozo, décision na tongo alelo. Dengozo yoka, liloboyo. Olingozo, décision na mutema na yo. Ke ozo yamba Yesu Masia. Nako sepela, elongo, tosambela, na tongo alelo. Eza parazate, okoti na kati, ya bis oyo. Biso tosuyango ona koteya sango malamu. E mutu yoso akokota tina plaza azo kende akofuta ilo kote. Yangu wana naso senga yo nde konangai mwasi mobali. Oyo olingi olu banatonga lilo na yoki nilo bazambi. Na tuti sami na mutema nangai. E na lingina yamba Yesu Masia na kati ya mutema nangai. Na lingi otombo la maboku na kosambi la kuna vino. E atoso bela na nzoto ngana FCO. Ye oyo abiki sanga na maladi ya liboma ya mtu. Ako biki sayo, oko yako teto la munene ya zambe. Na kombo na Yesu. Nani imba ndeko yoso, oyo balimba ya mba Yesu otombo li maboko na yo. Toko pesa yo duplinyo, orompli, kombo na yo, toko ya usambe la kona yo. Kato le kawala, tombo la maboko na yo, koto koka kwa adetu yo, to pesa yo ba duplinyo, simple. Pesa nga yo duplinyo, na kamula. Ya, zwa kupa. L'église Nabiso est à Vista numéro 6. Et Kangami na marché ya Sendwe. Na Pongabi. Marché ya Sendwe moko bateka ba épices, ba légumes. Porte église Nabiso et Kangami. Oye, to sangana ka chaque mercredi na 10h. Et chaque vendredi na 17h. 16h30, 17h. Et dimanche la tonga to na docute. Na 6h du matin et na 9h. Tant que pour yang gai moko na zoteya. Alléluia. Yango wana, na zo invite bino. Yaka, et zambe ako pango na yo, zambe ako transforme vi na yo, na destine na yo. Et proposo na te, et loko ya mutuya, na yoso, et zande ko yamba Yesu na vi na yo. Et zali se kite ndeko. La ligne de Zambela avant Batouba Kita. Soki Olingo Yambayesu. Ozo Yambayesu, na ligne de Basimananga le Sangoye. Seigneur Jésus. Lobana Mugongo Yamaka, Seigneur Jésus. Nayoki Mugongo Nayo. Na tuti Samina Mutema Nangai. Voilà pourquoi Nayen a tombé à l'eau.
na pesi yo pomo inanga mutema na ngambo biba na sengi yo o peto langa na makila na yo oyo osopaki na ekulusu pona ngai peto langa na masumu na ngai yoso lelo na mutema na ngai e na munoko na ngai na teto li Tena dimiyo, ena yambiyo, na bomo inangai. Apatia lelo, seko na seko, na kombo na Yesu. Na ningina sambela, basi batu mzu bazo kita. Na ningyo simba, bisikanyo so osako yoka pasi umye osama la, ngana zo sambela kana minito yo. Tata zambe na kombo na Yesu, mesipo na bandeko. Bayambili lo banayo, bayambiyo na tonga lelo. Osamo piki sinabiso, na sengi, opiki sa chaken. Na palmeli maladi nyoso na nzoto yo. E denge ba impose maboko na bango. Na declare maladi nyoso e disparate au nom de Jesus. Amen. Basi nyoso e limwa na kombo na Yesu. Amen. Basi nyoso e limwa na kombo na Yesu. Na proclame o bikisami o kangolami. Molimo ya maladi, molimo ya oppression. Na pegania golibanda. Au nom de Jesus Christ de Nazareth. Amen. Na declare que o kangolami. Obiki sami na kombo na Yesu Masia nyoso zoko kakosala te okoba na kosala yango au nom de Jesus j'ordonne un miracle créatif na zoto na bino na kombo na Yesu to sameli amen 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 botikali moko rempli ba mikanda ezoko sliti ozoko ngwana sima haleluya eko pesa bomo Yesu aye, awanase. Yesu aye, kopesa pomon. Yesu mopikisi. Aye, aye, aye. Yesu aye, de kopesa pomon. Yesu aye, awanase. Yesu aye, kopesa pomon. Ah, Bazali. Yesu, mon Dieu. Aye, aye, aye. Yesu, aye. Côté. Yesu, aye. Awanase. Yesu, aye. Kopesa, mon Dieu. Yesu, mon Dieu. Aye, aye, aye. Yesu, aye. Kopesa, mon Dieu. Alléluia. Alléluia, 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 Aye, aye, aye. Yesu aye, kopesa bomo. Alleluia, Yesu. Alleluia, awanase. Yesu aye, kopesa bomo. Yesu mobiki. Oh, Yesu aye, awanase. Yesu aye, kopesa bomo. Aye, aye, aye. Yesu, aye. Kopesa bomo. Alleluia. Glory to God. Oh, Yesu, aye. Kopesa bomo. Afumula nsima. Olina choke yo. Okwakoza na chateau. Ba mutuka, ba ran, ba yoso. Ozana jet privé. Mais opposer à la naïse côté. Bisop, biloko yosu ya mokili epesa ka ese côté. Tango na zaraki na côté. Na yeba kite. Lelo na komina yango. Na ye komona ke, biloko ya mokili epesa ka ese côté. Iya ke Yesu Masia de apesa ka ese. Yesu Masia nde esengo na biso. Yende kimia na biso. Yango omona ka, soki mbosu ya mokili oyo nde yosu. Batu oyo baza na bozwi. Esengeli ba bela te. Esengeli ba bela te. Na yebi ba mususu oyo ba yako muna misu neti Nikodem. Alala kate fina yebo biba.
Voilà là, il faut mettre à 4h du matin. Voilà là. Amela kakisi chaque jour. Mais Azana Nyoso. Azana Nyoso. Pandeko. Yesu masi ande. Bomo ya solo ya solo. Et loko zo luka wana. Bozo wana zo luka. Batumoko bazana ango. Mais bazana kimiate. Balala kate. Voilà Simon. Baza maladie. Nalo bakango. Nazara ben nasi ya komote. Yo pe oyebi bango. Ba mususu baza bakonzi. Bakufa. Soki bongo bozui. Ne ebate la kamutu. Batu wana isengile ba bela te. Ba mususu bakoko somba na hôpital. Na ba insumo yosu. Na ba mesen. Ba somi na bongo na bango. E ba beli maladi bakufa. Alleluia. Amen. Et Yesu masi yande vie. Vie. Bazwaka vite na masanga. Bazwaka vite na kinumba. Baz okosala yoso wana apro komona ke. Il n'y a rien. Mais soki osongela Yesu masia. Okotume kimia na mutema na yo. Okomona ke osane sengo. Parce que tina akela kiyo eza po yo o adoreye. Na vie na yo mobimba. Dès que vous adorez, vous adorez à Yosso. Vous avez un kimia. Ce que vous dites, vous avez un riche. Vous avez un bango. Vous avez un vérité, vous avez un kimia. Malgré vous, vous avez un santé malamouté. Et bien, vous avez un bango. Vous avez un bango. Vous avez un bango. Vous avez un sucralité. Vous avez un cocate. Vous avez un mais t'as un bango. Mais bon, on a eu un peu de temps. Parce que Azangi, Zam, a eu un peu de temps. Il a eu une richesse. La richesse est une victoire. Et ça, malamu. Mais ce qui est Azangi, na kati ya yoso. Na ligue yo yebne ali pse ok. Yoso eza pamba. Yoso eza pamba. Yango wana ndeko. Na elu evangile. Ya Yesu malamu, Yesu masia, atonga leo, evangile malamu, ke esengo na yo, sa se trouve na communion na yo, relation na yo, na Yesu masia. Parce que il est tout pour nous. Il est notre joie, il est notre paix, il est tout, il est la vie, yende lopiko na biso. Akei na ikulusu, ataksi makila na ye, mona masumu na yo nangai. Akuba kina ekulusu. Po biso topika. Elelo na mokili. Mwe bagwanga na ngote. Mutu mokote ba celebre ezam. Nanu na moni zambe mokote. Nasia moi ba celebre neti Yesu masia. Nanu te na moni zambe moko. Oyo bazo kumisa. Neti Yesu masia. Azate nasia moi. Na mokili. Tangelanga ba zambe yosu. Mokote. Oye bake Yesu masia. Aza yosu. Amen, les gars, vous n'avez pas mal, ok, je m'alame. Amen. So, yango anandeko, ngonga yango oyo, tomi pesa, na, mutema na biso, vi na biso, na Yesu masia. Parce que, tozo mona ke mokili, ezo koma na suka. Mokili, ezo kende na suka. Alobi, ye moko a prophétisa ki, alobi, dans la fin des jours, alobi, l'amour des gens pour Dieu va refroidir. Alors, quand je suis battu, je suis battu. Quand je serai de retour, est-ce que je suis en train de me faire un peu? Pourquoi? Je suis en train de me faire tellement et belle. Ma vie est en train de me faire. Et tu comme mon angolais. Yoso, lelo, est contre la parole de Dieu. Moi, si je suis en train de me faire. Mobali, na mobali, bazo. Est-ce que ça a un sens? Si vous avez un mobile, vous avez un mobile pour adopter moi. Moi, je suis un nani tata, un nani mama. Voilà. Et ça folie. Ok. Vous avez moi. Moi, si je suis un mobile. Moi, je suis un mobile. Comme on a dit, Mayele, Satan a commencé à battre. Soba Penza. Moi, je suis un nani mama, nani tata. Oh, mon kelly, oh, y'a sali yosu. A sali, moi, si je mobile, babala. Mais mon kelly, l'élo est changé. Nous sommes là, et nous sommes là, comme nous tango ya souka. Avant, Balobi, et ça m'a fait, moi, dans mon bali,
Abi mana mwana mwasi elenge mwasi ya 14 ans abalobi eza bien te ba ukanda yo metangi na zo isa yo ba bimisi mibeko ke okoko bi mana mwana 14 ans 15 ans problème eza te yo sezo ba lukana mokili mokili to komi lelo e komi na suka. Alléluia. Amen. Alors, bitumba bipai, awa, ba malade ya tengi la inenge, yango yo ezo salema. Nyoso yo, na malade yo, ezo ravaje mokili, selon mango corona. Nyoso wana ezo taliza, so suka ya nyoso. Mutuboka ko sa yo te neko, na yoko bangi sa yo te, me yeba ke, mokili yo ezana ebande, ezape na suka. Ebanda ki un jour, Olinga te ekosila un jour. Denge mwana botami un jour et un jour akoli akomi mbange akufi. Osombi elamba ya kitoko, olati osepeli nango, olinga longa te elamba wana ekoma tension ezoki na poussière. Et loko yoso o ezana ebandeli. Ezape na suka. Mais au nom de Jésus na segi okamba de kubani. Je te bénis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et Nasengi, Zambé Wana, a affectionné vie na yo. A kokisa bosa ya moutema na yo. Alobi a kokisa ka maloba ya basali na yo. A salaka oyo balobi. Lelo eza parazate. Nasengi omo na loboko ya Zambé na vie na yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Je te bénis de tout mon cœur. Na kombo na Yesu Masia. To sameli. Amen. Merci papa. So, yango wana. Est-ce que l'on a mené vie dans la minute? Ils ont parlé de la vie de Zambé. Parce que nous sommes comme un souk. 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 Parce que il paye na ye de l'obiko na yo ezali. Il paye na ye de kimia na yo ezali. Il paye na ye de pomo ezali. Ezan gonga tous zamokano to bongo la mutema to songe la ye na bosolo na mutema mobiba. Parce que na kati na ye de esengo na biso evanisani. Lilo bazambe alobi yende esengo ya mokili. Ya zambe apamula bino. Na lingi to samela. Tata zambe merci pona ngonga oyo. Merci pona lilo banayo. Lobela biso simba biso na kombo na Yesu Masia to sameli. Amen. Amen. Bandeko na linga itse ngonga mukio oyo amoto ko bana rompo taba. Kote ya bino lilo ba ya zambe. Alleluia. Au poti, au béti, le bakou malamo, les a gratuit la place au kita, mais yoka, l'iloba yazame. Na proverbe chapitre 23, verset 18, na kolinga ne kwata na ponabiso, l'iloba yazame lobi boye. Car certainement, il y a une fin. Certainement, il y a une fin. C'est pour dire, na makambo yosu nasi ya moyoyo. Souka ezali. Et bandeli ezali. Mais souka pe ezali. Alléluia. Ata osa la situation ni. Ata mokilion yon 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 yon. Eza ne bandeli. Eza pe na souka. Dans la bonne ambition. Proverbe 23 verset 18. Verset 18. Oui. Car certainement il y a une fin. Voilà. Et ton attente ne sera pas réduite à néant. Alors, mais car certainement, il y a une fin. Et ton attente ne sera pas réduite à néant. Vous ne connaissez pas ce que c'est, ok? Jésus m'a dit, alors, il y a une ébanélie, mais souka. Il y a Alpha et Omega. Dans ce qui est un mot, chaque chose a son commencement. Et l'autre, il y a une souka. Mutu apota milelo, mi kala mingi te akoli, apre akukufa. Osombi eloko atabi lamba olati wana outi kosomba ngo, tunef. Olinga te, un jour, ilamba wana ekosuluka, ekomi torsion, ekei. Eloko yoso ezana ebanele.
et l'autre yo César la soupe. Soki yo koki kondima zambe ya makomi, a tous a kobela, a tous a la situation nini. Aye ko yibisa yo ke situation wana e bandaki un jour, et ko soukape un jour. Soki yo koki kondima lilo ba ya zambe. Yango na yelu evangile wana la tonga lilo, ke zambe wana a bongwa nite. Yesu Masia, a bongwa nite, me asana kouya, yako bongwa na vina yo, yako chanje vina yo, kasine na yo. Oyo a pikisanga na maladi ya mutu. Aza na mbuya abongwa nite. Akoko shanje istuwa ya vina yo. Alleluia. Yangwa alomina makomi. Il y a une fin à toutes choses. Certainement, il y a une fin. Mais, azo pele la yo na tonga lelo. Soki yo kokiko yambaye na vina yo. Aza na makoki ya kotye fin. Point. Parce que à bon moment, celui qui a changé de l'eau en vin, asa le linge mokole no. Ce qui a changé ma coquille a pu changer maille comme vino. A pu changer histoire na yo. A pu changer situation na yo. A pu changer ma solo ya vina. Dengue a changé yanga il est na komi célèbre, c'est non mokili. Mais ezande ngolu ya Yesu Masia. Alléluia. A changé gai. Alongoli maladi ya mtu akomezinga mtu ya malonga lelo. Soki natali vina ngai, e natali lelo nyoso ngolu ya Yesu Masia. E na ye kote ya yo evangile bwana ke ina pa change. Soki yo okopesa vina yo na Yesu Masia akoko change vina yo aussi. Tala histoire tutangi na Genesis, kami na Exodus. Akuta na Moïse, appelez-le Moïse. Abi Moïse, c'est la nini na mabo. Moïse alobi na zana bâton. Bâton où il a utilisé pour kambama meme. Abi boaka bâton na yo na se Moïse a boaki. Bâton na ye e baluki e komi inyoka. Pona kulakia oke zambe a zana makoki ya ko banu sa histoire ya vie na yo. Ata le lozo le la, akoko changer témoignage na yo. E azo senga yo, ope sa mutema na parce que tina nini akela kio o yo o adoreye. Alléluia. Il nous a créé à son image, à sa ressemblance. O biso na yoso tozo sala to kumisa e to lakisa lo kumu na ye. Aussi longtemps que l'homme a tongeli mokeli na ete ozala na yoso na se amoyo ozala na esengote ozala kimia te nango nga moko na zala kipo nazana iloko te. Aye na iloko na mokilite. Mande ki na bokola na papa na nga bokoli nga na bosu. Me lelo atiki nga tangu na zana aja tivito. Me lelo zambe apambola. Me na konstate ke magre mabamboli yosu na zana ngo. Na ye bani. Ebele na minongo heri nga na ilini. Magre yosu soki relasyon na nga na Yesu. Me zama na mnisuste. Na zani kimia. Na zana esengote. Mande ke jay tu. C'est lui tout. Il est notre vie. Il est notre joie. Il est la paix. La vie qu'on cherche. Ça se trouve pas dans les femmes. Ça se trouve pas dans l'alcool. Ça se trouve pas dans toutes ces choses. Il n'y a que Jésus qui est la vie. C'est lui la vraie vie. Au moment où vous avez un château, vous avez un jet, vous avez un yosso. Mais ce que vous avez, c'est que vous avez un yosso. Vous avez un yosso. Vous avez Bango et Bele Bazavana, Bozo Lula Bango, Combo Munene, Bazana Boutka, Bazana Gade, Bazana Yoso, Bekenya Poussana, Balala Tate, Bazana Kinyate, Bamusu Spoba, mais la Kiss, Bobalala, mais Bazana Yoso, Zolta, Bazana Yoso, mais pourquoi Bazana Kinyate, Moutou Azana Yoso, tu peux imaginer, mais Azana Tansimation de la vie. Mais ce qui est là, c'est la Kimia.
C'est de là que la tension est. Et c'est de là que ça vient. Donc, comment on a fait? Attends, la criminalité, attends, bien, attends, la France a été. Malgré vos suites, n'a pas encore. Pour aller dire, yes, ma si à Zangi. Il y a un dépôt. Pour la vidéo, pour que les malades.